Voilà, bonjour fidèles amis de Vérité Universelle TV, je suis très ravie de vous retrouver aujourd'hui. Moi, votre humble servante, Greta Mandou Acoustique, autrement dit la mannequin de la presse congolaise. La Vérité Universelle, on va bien toujours ezalaka. Lelo na sujet na na plateau na plutôt to débattre sujet moko eza pasi, epesi vraiment pasi bana Congo. Artiste monene lokola Fally Ipupa oyo boyebi très bien, akende kobeta concert na province. Mambo oyo elekeli Fally, c'est déplorable. Artiste lokola ye, na déplacement kaka ya concert, bayibi ye bamontre na ye ya cher, montre ya 25 000 dollars si je me trompe pas. Bayibi ye bamontre na ye ya cher, biloko na ye ebele ebele vraiment, minu na ye, bachaînette. Vraiment ezokamwisa, ezopesa mpasi mpe mawa. Toyebi te baje wana eza ya producteur to ya ye moko Fally, toyebi te. Et à part wana, tozali so na sujet na biso, Boketshu Premier. Mawa, mboka lokola RDC baorespecte yango te. Nayebi te soki kaka poto moto esala ye bongo, akati drapeau na biso et jusque là eloko moko te ezolobama. Lisolo wana, naza nga moko te na plateau, naza na bafrère na ngai na sœur na ngai na plateau, tozosolola yango vraiment na ye. Avant nakobanda vraiment na bato na ngai naza na bango, je profite de cette occasion pour dire un grand merci na maître John qui est mon boss. Je t'aime, papa. Et mon caméraman Junior, napesi yo mbote. Mbote na bato nyonso balingaka nga na baoyo balingaka nga te, bafidèle ami ya Vérité Universelle TV. Kandi nayebisa bino, je suis pas seule na plateau, je suis avec ma consœur et mon confrère. Bonjour Prince. Ouais, bonjour. Ça va? Ouais, ça va très bien par la grâce de Dieu. Donc, Dieu fait grâce. Toi aussi, ça va? Oui, ça va. Joyce, bonjour. Bonjour. Merci beaucoup, Joyce. Nabengi bino kaka mpona sujet oyo, comment retrouver concert oyo Fally Ipupa abeti na Kisangani. Mambo oyo ekomeli ye, bayibi ye, c'est vraiment déplorable. Musicien monene lokola El Rey Mago, makambo ya bongo ekokomela ye pourquoi? D'ailleurs, d'abord toza na mpasi komona eloko ya bongo. Fally ezalanga te na mboka libanda, mais esalami précisément na mboka na biso, mais na province en plus. Hôtel wana ezalaki non d'abord hôtel ya mokie te, ezalaki hôtel ya monene na Kisangani tout. Dieu a fait grâce que Fally azalaki kutu te, azalaki na concert. Eloko wana etikali osalama na nsima na ye. Mais moi, je me pose des questions. Soki sikoyo ezalaki ke Fally azongaki déjà hôtel, azalaki na kati hôtel, alalaki, réaction nango ebimi eza ndenge? Po tobeta lisolo, bilo ebungi parce que Fally azalaki na concert, aoservi mboka, aobina, mais na nsima na ye biloko ya bongo. Je sais pas, moi naoyeba te eza organisation ya hôtel to eza producteur to eza ni place wana. Naoloba te mpo topesa Fally faute te, po hôtel wana bango balalaki, hôtel oyo bato bazalaki loge, eza hôtel ya monene. Maintenant là, moi je n'arrive pas à comprendre que toloba nini. C'est que eza na jeu to eza na kuma balingai bamonte Fally, c'est que producteur ayebi. Excusez, Joyce, ntango obelela hôtel ya monene, tozwaka lokola baPalme Beach na biso awa, lokola Oui, eza Palme Beach, mais ya Kisangani. Ya Kisangani. Imagine toi d'abord na Kisangani déjà, ndenge Kisangani, ndenge eza, hôtel wana eza ya moke te. Eza te ke nandimi te ke Fally Ipupa nde aza na soki aye na hôtel, andima alala na hôtel oyo eza mabe, akota yango te. Na nde toyebeli Fally, Fally ya déjà alingaka, aza motu moko alingaka classe, tu vois, alingaka qualité, alingaka eloko moko ya bien liboso na ye, tu vois. Hôtel wana ezalaki vraiment bien, mais eza ke eloko ebomi hôtel wana eza organisation, mpo moyibi kokota ti ayebaki chambre wana Fally olala, amati sikoyo. Moi, je imagine un peu moyibi abandi omata, azoluka vraiment chambre, ake abuki laka, obuka. Bato basalaka mosala na bafille de chambre, balekaleka wana bacouloir. Vraiment, non seulement bafille de chambre, Joyce, bato ya sécurité, mpo tomonaka na bahotel na biso ya minene awa na RDC, soki peut-être musicien moko ya monene, exemple kaka lokola El Rey Mago, osentir vraiment avant ya déjà sécurité déjà elenda. Sikoyo kuna na Bukavu baza na bato ya basécurité te, déjà balikonzi protège banini et tout, baza na bango te mpo acte wana esalema. D'abord Kisangani no nde eza na eza province ya monene. Nandimi te Kisangani ndenge eza na bakozanga bamakele, parce que Kisangani eza déjà place oyo bato ya mbongo mosusu bakende kotambola na Kisangani, bato ya mbongo mosusu bavandaka na bakisangani, baaffaire ebele, bato mosusu basala baaffaire na bango na Kisangani. Bon, nandimi te eza kaka eza ku oyo balingi bamonte ta mosusu Fally ya koyiba ye montre na ye ya 25 000 dollars. Alors ngai nayebisi miyibi wana basaleli ota producteur na hôtel, faut bakanga yango comme mokolo hôtel, producteur moki asimbi, asimbi, asimbi touche. Producteur azoloba eloko te. Producteur abi batinda ye, bapanzaki basoda, bazoluka bango. Est ce que moi vraiment je me demande, moto asala action, Fally azonga soki azonga 5 heures, action esalama ete mosu na 22 heures, moto ana ondima afandaka na Kisangani? Il fallait couper toujours à Kisangani. Non, il fallait couper déjà. C'est ça, moi je me demande. Hein. Moto asali coup na 22 heures. Ayebi 14 000 $ na montre à 25 000 $ na babijou mosusu, azalaka na Kisangani. Moyebi kuta kitisa so abeti monte ebele akatisi na Braza. Bosiko moto ayebi na 22 heures, bopo kende ata akimaki obatama na ata do bino basoda bozele. Ngai nalobi bo omoni producteur afuta, bakolo te mpe bafuta bango nde boyeba nga soko Fally Ipupa. Monsieur Prince, soki producteur alobi afuta te, ayebi makambo wana te, eza problème ya bato ya hotel ou nini wana, flat wana plutôt? Bon, merci pour la parole. Na profité napesa boss maître John Mbote place aza, mama Micheline. Bon, moni eloko yango eza mo sujet yango eza mwa compliqué, soit analyse oyo tosala eza mwa compliqué. Nga na kobanda nanu ti Fally soki, bon, napesa wana deux volets. Soki ezalaki ke Fally azalaki na chambre, bakoteli ye na kati ya chambre, ti bato bamata na chambre, bureau ya Fally ezalaki wapi? Besenga nde balondo, mon vieux, je te sali, ozalaki wapi? Babureau na ye nyonso wana oyo egroupaka groupe na ye wana, parce que tozala na studio Ndiaye jour ando asisa badédicace ya président Fadia. Ah, po kutana président Fally na kati ya studio, ah mama, na kati ya studio kokota mpe nga mpo na journaliste nakokota mpe nasali mosala na nga, ezala mpasi. Totelema libanda wana, totelema, totelema ti président Fally El Mara abimi. Temo azala mobotu, azalaka motema bolingo, amoni: "Ah, bajournaliste, ah, bobi nini abotemaka na kala te." Donc toando zekoka sisa studio, toboya mpe kofina biro nde ezalaki kaka mbala moko. Tokangi mpe bafoto wana, tosali mpe mwa elo mwa moke wana eleki nango. Siko nga na mituna, soki azali na chambre, babandi bakoti, bayibi ye minu or, montre or, bagourmette, 14 000 $, chaînette, soki sikoyo Fally akomeka koboya bazwa yango mbala moko to, parce que bakotaki baza bacriminel mbala moko to na mboka oyo, est ce que tongo tozwa so mutu lokola Fally na mboka oyo? Mpo tozwa mutu lokola Fally, nge esenga biso su combien de temps? Tolongolaki fanatisme, parce que musique tout nga nayoka yango, naokaka musique ya Ferre Gola, naokaka musique ya Innocent, naokaka musique ya Maestro Fabro, namoni mama masa na ngai Lionel Messi chef, napesi mbote, nayoka musique ya Werrason, koloba te, maison mère, palais na nga, Kofi, JB, donc nyonso wana bapalais na nga, président Wazekwa, président Karmapa, donc partout wana. Soki sikoyo ezalaki ke azalaki na concert, biloko tikali na ndako soit na chambre, ndenge nini bacriminel bayebaki ke bamontre, biloko nyonso etikali na chambre? Kasi yo omoni te eza nango kaka baeloko moko wana ya fu wana ezoleka wana et tout, parce que question wana bozo répondre te. Joyce arépondre ngo bongo bongo, yo mpo ozo répondre te. Producteur jusque là azoloba eloko te, ebongo ye moko Fally Ipupa azoloba nini? Réaction ya artiste na biso eza nini? Mais réaction ya artiste eza ke azonga nano mpa na ye, aza na baavocat, akotika mbongo te. Eza mbongo ebele mama, 14 000 $. Ngai nanga omona ngai on échange ti 14 000 $ wana, babijou kutu koloba te mpo toyebi montant nango te. Montre nde toyebi nde 25 000 balles. Eh, président Fally, 25 000 balles ya montre! Mais bavokani bazali bakolandela dossier. Producteur wana aza mpe congolais kaka, aza mwana mboka malgré tout province, mais toza biso to bana mboka. Oyo tosenga kaka mingi mingi na baartiste ya musicien na biso, boponaka mpe na bahotel bino moko. Baproducteur mpe baexigea bino na bahotel te. Yo moko osali nano réservation hotel ya chambre na place kozala. Et surtout na bacapacité lokola baFally wana. Oui, parce que Fally akozala na monde moko boye wana te, soit na place moko boye wana te, même soki bolasi na chambre moko ya 25 $, même soki bolasi na chambre moko ya 10 $, po baproducteur mpo baza ya mama akosa Fally chambre wana sombeli nazweli yo wana, eza chambre moko boye wana, afuta mbongo ebele. Mais so olandeli mosusu, eza chambre moko boye ya cousin, hotel ya cousin ye moko boye, afuti ye mosusu 25 $, alesi artiste apesa 25 $, mais ye mpe artiste abimisi wana mbongo ebele mpo asali abénéficie kaka pa mbongo oyo artiste fa azwa, aréduire mwa ndambo. Donc yango oyo nakoloba mo yango wana. Président Fally Ipupa, dossier na kotika yango te, landela yango mpo baproducteur mpe bakomosala biso, bakomosala bino mabe mpe trop, bapirataka bino. Soki Bokani yango contrat, arespectaka contrat te. Siko oyo ya boye ekomeli yo, donc nga naosenga vraiment faut olandela yango, parce que eza mbongo ya moke te, eza mbongo ya moke te. Mais bureau Fally, prochainement bozala prudent, parce que bosali wana eza imprudence ya makasi, vraiment do ya makasi. Artiste akoka Fally Ipupa, bokotia na imprudence ya bongo te, vraiment. Donc yango wana vraiment oyo nakobanda émission na ngai, maloba ya yo, question ya réponse ya ngai. Babi toro ogafe, mais eza erreur, erreur wana ezonga lisusu te. Eza mpasi mpe mawa. Artiste na biso ya Congo, toyebi te Congo ezokende wapi, tozokende wapi vraiment. So otali artiste lokola Fally, so toperdre lelo oyo, eza mawa, eza mpasi. Mais mambo oyo ese répétaka te, eza bien te. Misi aki obeta concert, oke boyibi ye. Soki mpe imprudence ezalaki, ye moko azalaki wana. Likambo oyo ekomi, baproducteur, botika bamusicien na biso na balokuta etu, botika. Mon boss, napesi yo susu mbote esika ozali. Boketshu Premier akati drapeau ya RDC, likambo kambo. Donc likambo ya pasi, likambo ezolekela bato, drapeau ya RDC, Boketshu Premier akati yango. Toyebi te poto yango kaka kovanda kowumela kuna, bakofingafinga yango kaka. Motu mpe azalaka boye te. Prince, oloba nini? Drapeau ya Congo, mboka lokola RDC, et surtout na président na biso ya bien oyo tokomi na ye oyo, vraiment. Ebi Greta, so ayi koma Boketshu, ekamusaka ngai, esekisaka nga makasi. Nayebaka nano te nani apesi na komba premier wana, komba premier wana Boketshu. Boketshu, nga Prince Ka, le parfum de la presse, na s'adresse na yo, nabi bien yo mpo na biso mosapi. Nani apesi okoma premier wana? Premier na domaine nini? Mpo musique, non pardon, tiaka na micro, nayebisa ye vérité. Mpo musique oyo anda obeta wana nano ezalaka na musique mwa salité, mabele lisa elekaki na succès mosika. So toye kota baluba, delimba bakuntila alekaki na succès na mosika. So bafolklore eza ebele. Musique Boketshu anda obeta ya nzembo moko wana, nayebi te sokutu mosusu moto apesaki nzembo wana, mosusu amela ye mbongo. Mpo Boketshu wana aza mama na aventurier mabe. Omotakataka moto azanga forme, nga aluka forme Boketshu ti lelo nazwa forme Boketshu te. Boketshu, nga aluka forme na ye, azala forme nini? Forme. Ah, yo yo oyela mama na bafaux choix, yo oyela mare nongo bafaux choix. Mwana mbinga na bote no boye, mwana mbinga nde Boketshu na temps oyo balwanda so na temps oyo lo elendi mama na biso vérité. Lundi, président Kagame oyo biso tolobaka Barwandais, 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 oyebi lundi akende oinaugure nini? Akende oinaugure usine esala basmartphone, esala batioma Android bamokie boye ti ya pasi oyo naokelela na kini te. Osanti vraiment mpo kaka toza na émission, nga alakisa vraiment babiloko oyo président Kagame akendaki koinaugure lundi, batelefone na bagenre oyo oyo mo eza na photo awa. Biso sikoyo tokanisaka Boketshu, président Félix, président de la République na biso oyo azwi ngwende na 2018, lelo 2019 yango oyo azocontinue toujours na baœuvre bien, azobimabima libanda mpo ake esolola mwa baplace oyo ezalaki babosanaki biso, tozonga na relation. Parce que président Raïs Kabange, ex, bon, comprendre, ex président Joseph Kabila, Raïs Kabange, respect belé, aboyaki mobulu na mboka. Papa, mama limbisa na bino, mama. Oyebi président Joseph Kabila, soki abaki mboka ezala kao, angati yango kao, mais abi te, toza bana mboka, tosangana, totonga mboka. Président Félix oyo tobi président azwa ngwendu na mokiti nango, atika yango à l'aise, likambo na motu te. Parce que lelo baBoketshu baosala babêtise mobe oyo biso mboka toza so na ntango wana te, neti ozwa signe ya mboka, parce que si drapeau eza signe ya mboka, bakotia badrapeau ebele ebele awa. Ah, ça c'est la RDC, ah c'est la RDC, par rapport ya couleur ya drapeau bakomi kombo te, mais bamosusu oyo ayebi kaka, ah ça c'est le drapeau de la RDC directement. Parce que yo Boketshu ozanga forme, ozwi drapeau, nayebi te eza yo moko moto osombaki yango, eza yo moko moto osalisaki yango. Quand même faut tozala bahumain oyo bahumanisme oyo fallait oti oyemba nga na mongo oyembela nde Boketshu. Mpo nga vraiment vérité, so nakonisa makambo Boketshu na koloba ebele ya mabe na poto wana, nano ye afandaka wapi? Président Félix akende na Belgique, Boketshu abeti mama bato ya mokolo mbata. Boketshu azoleka mpe na TV, azoba mpe babêtises o ngai nalingaka basi mingi. Yo ozalaka na mwasi? Yo Boketshu, est ce que ozalaka na mwasi? Ozalaka nano na bana? Tozala na bana, tomona bana na yo. Biso na kina awa tozosouffrir bagalère ya moi, bagalère ya yo Boketshu. So oye kino, kokufaka na 2 secondes, parce que poto wana babokolaka kobokola, totanga bato babokola ngo na poto. Bakombata mosusu bakoka encourageaka ye te. Forme nanu nga nayeba na forme ya motu ta libumu soki okende so atambolaka so ndenge nini matama ebele donc nayebi te okumisaka bapizza okumisaka okumisaka soki basandwich okumisaka yoka nsi baaldar na biso ya kina tozangi basandwich tozangi bapizza tozangi banini oyo babiloko nyonso wana oyo osalelaka fiere na poto wana. Akataki drapeau yango pourquoi? Kanda plaisir akataka drapeau ya RDC. Oyebi combat Boketshu, nga na comprendre yango te, parce que combat bakombate ezalaka ndenge nini? Président Joseph Kabila asala mosala mabe, président Joseph Kabila azofaire souffrir bana mboka, faut opposant akota pouvoir. Bon, opposant soki akota pouvoir, président Félix Tshisekedi, le peuple d'abord ya Tshitshi, kombo ya béton wana asepelaka nango te. Kombo ya béton vraiment bapesa ye wana, nasepelaka nango te. Donc Boketshu akati drapeau par rapport abike président Félix bakomi kokopere na président, na ex président Joseph Kabila. Est ce que président oyo afandi na kiti ya ngweni, est ce que akondimaki motu moko aza na kiti te anodirige? Ezalaka te. Omonake baBoketshu babembesi. Donc wana soki okisiza Boketshu vraiment, nga bana kobimisa ya imbécilité Boketshu ntina suka, parce que Boketshu wana, nga me batianga na poto na ye boye, mbila mpe etelemi wana, nakosamba koleka ye moto akenda poto liboso na nga, parce que nga nakendaka na poto te. Mwa bato kaka bapays Afrique kaka tozongaka na biso neti na minute oyo mpe mwa passeport na nga mawa nazali nango miyibi kaka ya Kine. Tomesala na bango mpe déjà bandeko na biso yango mpe fo bayibaka biso mpo esalaka mpe esalaka mwa bien. Bayibanga passeport, nayebi ke kala te, kala te passeport ezonga nango. So nandaki epoto lelo, tosambanga na Boketshu, Boketshu akolonga nga te. Niveau intellectuel ya nga na Boketshu, Boketshu aza très bas, même ya se ya sapatu na nga oyo natambolaka nango Victoire ti gambela makolo ezwi salité degré Boketshu aza. Boketshu premier, vraiment papa mokolo se respecter eza propre te kochanger nationalité ndenge oloba te ke ofinga mboka. Joyce, disons baimpression na yo par rapport à mamba Boketshu? Naseka papa Boketshu ngai mpe ndenge papa. Aza papa abota, oyebana yo mama, oyebana Boketshu ya liboso omoni nani, ya mibale omoni nani? To bavérité. Naobenga Boketshu papa par rapport à âge. So natali âge ya Boketshu to mosusu mpe akozala na mwana lokwanga, c'est par rapport pourquoi naobenge no papa, parce que nazala na mposa no nayeba famille Boketshu ezalaka kaka na Congo to bango nyonso bazala na libanda mboka. Ah, Boketshu président toke Belgique, so bozali na mposa osolani mama oyo osolani ezalaki lere azalaki na Belgique, omoni bafrançais eloko Boketshu asali na asali so ezalaki bafrançais que mutu français moko aza ta mosusu aza a na Congo, ndeko na bango français to mosusu asali eloko ya bongo, me bafrançais baotumba po Boketshu asali eloko ya bongo, bacongolais baza na kati ya Belgique baotala, c'est regrettable. Baotala na bango eza complice. Yoyebi te ke bacongolais na biso so bakie kuna, Boketshu, disons bakombata na Boketshu, babundisaka bango eto omoni te ke eza nango complice? Omoni no nde pasteur Moïse Mbiye nde asukisa ye Boketshu. Olanda compte pasteur Mbiye, pasteur Moïse Mbiye asukisaki Boketshu. Moi, ce que je voulais dire, hein, Boketshu wa mokolo wa papa, so famille na vraiment bazala awa na Congo, donc yo toza na oyeno esu te, hein. Bon, c'est pas mal. Omoni na bovanda kolobaki Kongo nzala, Kongo ngungi, Kongo nini. So bozalaki vraiment bato Ayebisa bango tomesana na Kongo kaka bongo. So bozalaki bato bozala na bolingo ya mboka, oya moni ezalaka otiki bandeko no na souci, bozonga. Boketshu ata tour na Njili osala te. Bana ba 18 ba 19 baoke poto, bazwaka ata bamisala osokwa basano na libanda mboka, me baoya. Boketshu nde okenda no oya te dans na banque na biso moko te. Ah, yo deja yo otya mbongo na yo te po bana poto mosusu baoya baotonga ke balongwa baninga na bango na bachômage, balongwa baninga na bango na banzala. Bino yo ozoloba mingi mais tu fais rien. Boketshu ka ndoka ti drapeau mboka koya na yo te. Yebaki a na Congo toza na kanda na bakataka jamais drapeau mboka, ata pasi, ata problème eleki ndenge. Tomona baartiste na biso ndo boso baki obeta na bapays ya libanda, eloko ya liboso bakotaka nango to mosusu akokozwa drapeau ya mboka, afiniki, afiniki yango na motu, mosusu akokokanga na kingo, mosusu akokosima na loboko. Eza symbole boyebake ke star wana aza ya Congo, aza ya a te. Tomona yango epa Fally Ipupa, alaka kendo abeta na Stade de France, abimisaka drapeau ya Congo. Mpo wani parce que yo okati yango loko okati yango, okati yango na plaisir nini? Ovandi kaka boye, okati. Ah, Boketshu, yo il faut tosala effort, toluka famille na bino place babandaka. Tobeta bango te te, mais faut toke ofilme po faut toyeba vie oyo bango bazalaka nango. Bongo siko toyolakisa bango bato na TV réellement. Soki ozala na souci ya mboka na nde olobaka ozala na souci ya mboka, nga ndimi to kozala na souci ya mboka. Président Kabila a azalaki awa, Chine Rambo, bolobi ye te. Tozwi bapesi biso siko Fatshi, le peuple d'abord. Papa aloba ye nini? Aye abandi osala mosala, azwi même avion, longwe awa na Congo, aye ntina abandi na Belgique. Bozalaki na ye wana, bolobaki nete pourquoi? Mpo babi abanda koyamba bato na Belgique, babi abanda koyamba, bolobaki nete pourquoi bokosala eloko ya bongo? Sikoyo totuna bino noni, Bokeci, olingi nini? Yebisa biso no peuple congolais, totuna, tolingi nini? Mpo toyebi ke mpasi nyonso ezalaka na ebandeli mpe ezala na suka. Président Fatshi no asali, topesa ye temps asala, totala ndenge makambo ekendeli. Mais bino bokomoluka kaka bobebisa, bokomoluka bonuire eloko mutu to mosu aza na baprojet. Mpo boyebisaka nini na minute oyo na biso bacongolais, na bino badiaspora boza libanda? Na yo Bokeci, towana na eloko oloba te mpo inane no ekoki te. Towana eloko oloba te mpo inane nano ekoki te. Président depuis akoti no asali inane te. Balobaka tokokoma kodéclarer liboso président. Soki président asali une année, 2 ans, 3 ans, nde sikoyo tokoma oloba. Na minute aa motu no azosigner bacontrat, azokotisa bongo, abanda otravaille. Mais président déjà mpe ata na asali inani te, makambo ndambo ezochange. Tomoni déjà na niveau ya baekole ya l'État, bana baofuta te. Ngai leo nayo comprendre ta mosusu Bokecwa akataki drapeau mpo ndamoneke enseignement comme nango fele awa, bana baotanga. Ata mosusu kanda na ye azali na mposa tonyokwama temaki bana bakomi otanga mwa mpe kanini te. Balobaka ke bana primaire baotanga ofele, me bakofuta bango. Bokecwa, bino ya mboka libanda, soni. Biso siko tomona bilengi wana ta degré banzela esalama. Bokecwa, banzela esalama, basaute mouton. Biso embouteillage esilaka mingi te. Bino moto botata biso, bato ozala na Congo, bato ya pasi kaka mingi. Boyo otala te nde bosala banzela, nde biloko esama. Toyebi ke social kaka mingi te, tosepela na biso, tu vois, tosepela. Mais eloko tosepela wana na mingi na kini eza po to wana kimia. Kongola koma otambola ndenge alingi, ata otamboli 22 heures soda okango, ata otamboli 0 heure okutana nani mbila na nzela dérange. Tobosani mwa bamakambo ebele. Tokoma otambola à l'aise na moto na carte d'électeur, totambola lokwa otambola nzela, okokoma ata ti ba 3 heures. Moto azoka motu oyo oyo nde ezalaki bozomoni basoda ozokima te. Mikolo eza mpe système so tomoni mbila aoyanga mpe na oya apose na baquestion na répondre na lekai na ngai, naza à l'aise. Siko Boketu nyonso wana, Boketu orate. Merci beaucoup. Tokomokoma na biso na suka ya émission na biso. Merci na bino nyonso bozwaki vraiment chance, libaku ya olanda émission oyo. Bocontinue toujours de s'abonner sur votre site Vérité Universelle TV. Monsieur Prince, tokomi na biso vraiment na suka. Mot de la fin na yo par rapport ya mambo ekomeli Fally Ipupa, et puis conseil mpona bamusicien oyo bamema bango na ba concert, hôtel ngungulungulu, ayebi te awelela mbongo, baconvene ekóma lokola ekomeli réellement. Bon, nga nakoloba, moni telefone na nga oyo, oyo Bokecu peut-être akokoka komania yango te. Nauti ozwa information mo awa, masa na nga mpe atindeli ngai, mon Thierry Mombaya, aza beka journaliste, atie avis de recherche par rapport ya baperte oyo ya babien Fally Ipupa auti obongisa. Namoni bakomi à la recherche de monsieur, donc na Chokwe, à la recherche de monsieur Muyambo wa Muyambo Olivier, numéro passeport na ye 22 26 48 95 39. Namoni batie deux personnes awa na madame Kubota Prudence. Donc bapesi ba numéro moko ya téléphone. Donc bango nde namoni awa batinga information vrai, bango nde bato basali baje wana mpe baza porté disparu. Mais la police elukisa bango. Nga na osengaka na la police po toyeba force oyo bozalaka nango, parce que tomona da baœuvre bolakisaki la police ezali par rapport encadrement ya mboka. Donc na babimi na bango mboka te, bato ma bayibi Fally Ipupa biloko wana, babimi mboka te, bazaka awa. Baproducteur, mbala nsima vraiment imprudence ya boye po charge ezonga na motu na yo mpe te, bolukaka bobongisaka. Donc esala bien mpo baartiste na biso ya mboka so bakie libanda, degré balengelaka bango, mama ondima te. So biso mo tonéglige bango, esala souci, esala eza ma souci makasi ndenge bango babengaka baartiste ya libanda, bayaka a balengelaka bango na bahotel moko ya kano 5 étoiles na ete balengelaka bango makasi. Donc bolengela bango ndenge bolengela bato ya libanda. So nazongi pa Boketshu, ye vraiment nayebaka te azalaka na moto ya parti nini. Boketshu azalaka na position nini? Parce que soki nga na na tendance na nga nde nazalaka na na tendance politique na ngai, soki président Félix asala mabe, naloba président Félix asala mabe. So ex président Joseph Kabila asala mabe, naloba ex président Joseph Kabila asala mabe, malgré to aza adirige mboka oyo te. Napesi mwa nde tendance wana. So président Martin Fayulu asala mabe, na koloba président Jean Pierre Bemba, président Moïse, na koloba mpo na libre, mais naza na tendance na ngai. Ye sikoyo banda liti na ye, position na eyebanaka te. Ndako afandaka na Belgique wana eyebanaka te, bana na ye bayebanaka te, forme na ye eyebanaka te. Nayebi te soki bapesa ye mokanda na ndenge mawa na ba ONG nde babokolaka. Merci, merci. Bambote na nga mingimingi na kopesaka pa patron na ngai, maître John de Suisse, boss, napesi yo mbote. Mosala esalama toujours kaka ndenge tosolola na batelefone, malgré tout mosika, mais oza na biso toujours na Kine awa na ndenge ya esprit, parce que coaching mosika eyeleka toujours kitoko. Merci na mama Ani Pamba, merci na mama Micheline Motema, papa John. Donc nakoleka te sanke nabosana yo. Mama, napesi yo mbote kuna ebele, parce ozali na bandeko tu, bana tu, ndenge ezalaka toujours. Masa na nga Grâce Kanda na kati ya Belgique, masa na nga Noel Kitoko na kati ya Paris, napesi bino mbote. Baoyo balingaka ngai mingi, mwa numéro ya telefone esala bien: plus 243 81 54 86 588, plus 243 81 54 86 588. Soki bokofinganga mpona Boketshu, bofinganga, me nga azobundela mboka na ngai. Merci, merci beaucoup, Prince. Joyce, mot de la fin et puis mot de la fin na kaka ke producteur okela Fally solution. Eza nango mpe imprudence ya ba B52 te, po jamais B50 akotika na hotel, Fally akende concert ye moko te. Jamais mpe organisation eyaki na Fally, bango batikala, Fally ake ye moko beta concert, non. Tu vois, c'est juste producteur luka solution. Boketshu oza papa, soki oza na bana, c'est respecter eloko osali wana, ata koko na olinga te. Je dis déjà merci à mon boss, maître John Motema, maman Micheline, sans oublier à toi, mon vieux balobi Golf Kizola, dégâts matériel, machine à voter, machine à mbongo, babi vie na nga nazalaka na yo partout, natambola fo natambola na po opeti nosalelaka ye makambo ebele. Bambote na nga na bato nyonso balingaka nga. Si nakokopesa bino numéro na nga, baoyo nyonso balingi mwa appel, mwa encouragement, mais so mpe bofinga, bofinga ya bino mpo tomesana nango. Donc na biso baposa mpe te, bosepela na biso. So bomoni ke bofinga, bofinga. Mon numéro 0 plus 243 ya Willi Musheni, 082 47 34 174, 082 47 082 47 34 174. Plus il faut bobanda bien, bana poto, bana monde te, il faut bobanda bien. Plus ya Willi Musheni, donc plus 243 082 47 34 174. Merci. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Merci na baye nyonso bazwa chance ya kolanda biso. Bocontinue toujours de s'abonner na chaîne na ya malamu bakapa. Et puis merci motema ya mama Micheline, balobi on est ensemble. Mon réalisateur, mbote. Géri Mbulu, ingénieur, donc mingi. Tokutani na prochain numéro avec moi, votre servante Greta. Bye bye.